Bonjour mon colonel John Ololo. Oui, bonjour monsieur journaliste. Bon, bonio. Toza bien, kaka sango, tozolanda epai na biso. Ok. Nokaki bazolobaki makambo Kabila Moïse Katumbi a signé contrat qui atikala président pour abatela babien na ye atikala na mboka wana mpona peuple kosalela mabe te wana tunye bino boza bato boumeli na Kongo kuna okoyisanga makambo nini yo mpe ozwi na part na yo. Oui, nalandaki makambo nyonso wana, mais mingi nalandaki. Un certain monsieur, c'était général, comme on a Eli Kapenda. Eli Kapenda, aza congolais, c'était Karunde, aza moto Katanga. Eli Kapenda, akimaki na moment où Bakabila père bakimaki bakendaki Angola. Après un moment, Eli Kapenda babundaki tango bakomaki na Kinshasa. Eli Kapenda bakangi azalaki na prison. Un moment baye kotika ye na prison. Tango batikaki na prison, asali parti politique na ye. Maintenant Kabila azwaki lokola mutu na ye soki azwi pouvoir pour protéger ye. Un certain monsieur général, asa général Eli Kapenda, ce n'est pas Edi Kapenda, c'est Eli Kapenda. Après Moutouana bazo soutenir ye Angola. Angola nani azo soutenir président oya uti kobima na Angola. C'était congolais, aza angolais te, aza congolais, aza Karunde, mais akoli na Angola, mutu nyonso yebika aza angolais, mais biso yebika aza congolais. Ye Eli Kapenda azali yaya ya Moutouana. Nde basalaki na Joseph po bayokana na nesika namba po bayokana na ye babi monsieur lokola président asali lokola mwa coup d'état po aprotéger ye. Mais nyonso wana ekosalama te. Eloko moko nazoyebisa congolais, botika kotia motema na bino epai ya Moïse Katumbi. Vraiment Moïse Katumbi eloko nini ezolakisa biso ke Moïse Katumbi aza congolais po azalaki na Lubumbashi makambo nyonso bandi kosala wana. Moma oyo eza te. Moïse Katumbi ndenge wana ozoyoka wana mpe nayokaki ke nayoki sango ya liboso Eli Kapenda apres nayoki koyoka Moïse Katumbi. Moïse Katumbi biso bakongolais nazobisa bandeko na nga bakongolais batika kotia elika Moïse Katumbi. Abandi koloba makambo ebele ya lokota o ngai nakobundisa Kabila. Nazo comprendre te. Depuis ka Moïse Katumbi aza opposant. Après aza opposant ya nani? Depuis quand Moïse Katumbi a bandi opposition na Congo? Moïse Katumbi aza opposant. Moïse Katumbi azali kabiliste. Jusqu'à maintenant bauti koyoka na pe na ndenge na yoki wana pe bazo Kabila azo tenter côté ya Moïse Katumbi ou Eli Kapenda po batika la ba défait na ye. C'est pourquoi makambo wana nazo bisa bande kuna ngaba Congolais il fallait bofungola miso. Moïse Katumbi akotika la président na biso te. Moïse Katumbi atika la président aza congolais 100% te. Moïse Katumbi abali rwandais, abali ndeko Kakame. Comment lelo toya kotie Moïse Katumbi lelo atika la président ba congolais. Makambo wana ko sala maté. Ezali ba mise en scène sur le cas. Peuple hôtel le 25 Kabila akende ba ko sala gouvernement d'union nationale pour une année même 2 ans pour baluka président. Ba peuple congolais bazo sala loko wana ezobima. Bien na souhait. Tozata ya kolokol sous étranger na Congo na biso te. O naza 50%, o naza boy, o naza edi, naza nani naza Moïse Katumbi. Non. Eli Kapenda wana c'est un ancien général. Nayebi ke ba Congolais ba yebi bien te. A évolué mingi na Angola. Azalaki Karunde, c'était Katangé. Bato mosusu bayebi asali parti politique na ye avant côté ya ozone kuna biso yebi biso tovandi na kinto yebi mutu na mutu nyonso na ndako. Mais bato wana baza bafarceur. Toza na moment ya protéger Kabila te. Toza na moment oyo ya Kabila akende biso tikana na mboka na biso. Mboka na biso eza mboka ya mafuta. Ozobima na tongo bozomona mafuta eza na mbebu. Toza na mboka mafuta. Ezate ke bato mosusu olie mafuta omesani kolia kaka ozokufa. Mafuta soko olie omoni ke no ekoki lungwa tikela moto mosusu. Na gouvernement oyo ya nani ya monsieur Kanambe. Ba Congolais nde bazo renye kuna. Ba Congolais bazo renye kuna.
bazole mafuta bazo biso côté pouvoir te boye na boye mais bazo mettre peuple à sandengeni attention peuple les sandengeni et bon pour na makambu ya sindika dokolo po tomoni eti ayebani na Congo te debite soki po na Kabila aponi nini po na ye toye koyeba kombo wana kala mingi te sindika dokolo biso toyebi ete na Congo toyebi ba Félix Tshisekedi nani ba Félix Tshisekedi nde toyebi kuna toyebi ba mususu ba nani batu lokola ba Vital Kamerhe toyebi te bango wana bakozala 50% mais tozana bango doute toyebi ba mususu lokola ba nani Fayulu toyebi ba mususu bato ba opposant basé belé na Congo lelo zo bisanga do Jekoko Mulumba Jekoko aza opposante azalaki na PPRD alongo PPRD kay MLC alongo MLC azana IDPS aza muto IDPS pour le moment maintenant toyebi ba parti ezana Congo ebele ba opposant baza ebele ozo bisanga nani dokolo tala dokolo na miso ne wana ozo mona ke aza congolais par rapport ya nini est-ce que dokolo ebi passe ba opposant congolais bazo vivre na Congo hein assez amoni passion ba congolais bazo vivre bao bazo na capitale bazo vivre bon kasi bao bazo na intérieur bazo vivre lokola nyama bande kuna biso bazo na passe bazo mal à l'aise surtout et pas na biso Kasai vraiment bato bazo vivre mabe makasi bato bazo vivre okomona muto zo tambola na isengo na nzela te muto zo tambola na mawa ba musu bazo kuna bazo la kaka biso non nyonso wana ekoleka tolingi congolais nyonso alia mafuta mboka na ye mutu azola azosepela azolamuka na esengo eza te ke balobaka yo moko non tolingi congolais nyonso avivre elengi ya mboka na ye chez Coutindu Dea alobaki ke 95% ba congolais bazo vivre dans paix est-ce yo emoni yango ndeni eloko nga nazoyebiso monsieur journaliste mais c'est chez Kitundu azanaka ayebi politique depuis quand c'était farceur bato bazolia biloko bato gouvernement depuis Mobutu azosalaka Bunsoba depuis Kabila Le Pen depuis Kanam mais c'est chez Kitundu azana carrière politique depuis quand eza ba farce aza farceur muntu azaki eloko koloba bato lokola Balambert Mende bato lokola banani bato oyo baza lokola oyo mon chef à parlement nani muto ya bantu bato wana bazosakana na bato makasi bakoyeba ke mboka wana ekoya elengi mokolo mboka wana ekoya elengi bakozala ata na liloba koloba te na Congo bakoloba ta na liloba te bazomona Kabila azosala bunzoba bango bazobetele maboko Kabila azosala bunzoba bango bazobetele maboko vraiment eza pasi mingi eza pasi mboka wana eza mboka na biso mboka bakoko na biso yebisa biso pe makambu ya grand militaire ya Congo ya ancien militaire oui, nani ya Congo déclaré guerre contre Kabila donc à 5 jours après oui, après une semaine c'est monsieur c'est colonel Chibangu oui c'est mon frère je le connais Kabila Kangie bon lokola Kabila Kangie na ebi station na eza pour le moment na ebi station na ete ndenge ezali mais na ebi ki Kabila Kangie batie kuna na soki na aner soki wapi azo souffrir makasi bandeko na biso oyo bazolanda biso nazoyebisa bino mpona likambo ya mesie ndeko na biso nani colonel Chibangu aza na buloko azosouffrir bosala ndenge nyonso boyebaki aza ndenge nini biso kote oyo toyebi ndenge azali te parce que Kabila akanaki ye mpo akata ye makolo asala makambo ebele depuis longtemps yango nde nazoloba bandeko na biso partout place bazovanda botala likambo ndeko na biso wana colonel Chibangu aza ndenge nini mutu wana c'était commando mutu wana c'était congolais 100% azoloba mpona makambo ya mboka na ye alobi te mpona likambo ya mwasi na bana azosala mpona likambo mboka na ye oyo ezali en otage na maboko ya un étranger rwandais c'est pourquoi botika te na 5 bandeko na biso nyonso oyo baza na France na Belgique na Union européenne mobimba batala problème ndeko na biso colonel Chibangu
bayebaki station ezoleka ndenge nini na prison place azali vraiment soki toyebi station na ye tokosepela makasi biso bandeko na ye tokotika ye te tozobunda kaka ke étranger toza na ye akende. Est-ce koyebisa biso mbongo Martin Fayulu azongisaki ezalaki mbongo ya nini mpona lisolo wana akopanaki yango bien te okoexplike biso peuple congolais yoka nani Fayulu azongisaki mbongo oyebi te soki mbongo bafutaka baopposant normalement baopposant congolais baza na pasi baza lokola baopposant européen na bato mosusu te motu soki bazopesa $6,000 motu wana azobunda mpo na mboka aza moyibi te eza mbongo normal bakofuta motu aza moyibi te soki azongisi na ye mbongo nga namoni place wana mwa erreur eza te azongisi te eza mbongo ya mboka na biso Congo eza mbongo ya motu te eza ya kanambe te ezali ya motu songolo te eza mbongo oyo ya Congo ya bakongolais ya mabele ya Congo azongisi asali bien azongisi te mabe eza te parce que eza mbongo ya biso ya Congo ya minere na biso. Merci beaucoup na nyonso elekaki mais napesi merci bo eloko moko nazoyebake bandeko bayebake problème ya Moïse Katumbi oyo tosala boye mpo Moïse Katumbi aya kopesika litombo bandeko nazoyebisa bino bolungula eloko wana motu toza ntango wana te toza ntango ya kokenda na nsima motu mpo apesa biso $10 tovi te tomoni pasi mingi Mobutu 30 ans Monsieur Kanambe na groupe na ye basali soki 21 ans c'est depuis 97 jusqu'aujourd'hui 2018 ça fait 21 ans 2001 non depuis 97 depuis basu mboko yo depuis 97 depuis Kabila père jusqu'à 2018 ça fait 21 ans plus de 30 ans Mobutu asalaki ça fait combien c'est demi-siècle bato bazovivre na pasi na makambo ebele bao bazokufa eza malamu te yango nde nazoloba ke bandeko oyo baza na Kinshasa baza na gouvernement Kabila Steve Mbikai mutu loko Steve Mbikai wana aza mutu nini abandi politique mpona lokoso mutu wana azalaki na place ya soki nini azosala na batrain sikoyo lelo akomi ministre lokoso ya mbongo mpona kotenir pays mutu Steve Mbikai akoteka pays mpona mbongo bato lokola ba Steve Mbikai wana ebongo gouverneur ya Mbujimai bon mutu wana nayebi makambo na ye mingi te ne fiske aza mutu moko nayebi makambo na ye mpenza te ozoba bepwani ya menace otoni non naza na ye problème moko te bon problème ezali ke bato nyonso bazangaka baere na vie te mutu wana c'était congolais 100% mais ayeba ndenge nini akovanda na bandeko na ye bon ngai na ye toza na ye problème moko te azali congolais mais ayeba ndenge nini ya kotala bandeko na ye baza ndenge nini c'est bien naza na ye problème te naza problème bakouverneur naza problème na chef de file na bango monsieur Kanambe baabe minako bato lokola baabe minako wana abe minako nzoko bato wana baye kobima brusquement tomoni bango na parlement toyebaki bango te abe minako nzoko mutu wana aza nzoko aye kobima na Congo avandi na parlement azosala mpo aprotéger chef na ye azosala mpo atikala président bato wana baza bato ndenge nini politique nini bayebi politique depuis quand mutu azobima brusquement boye mpo na mbongo akomi koloba ngai bato wana vraiment eza mawo mingi bongo kokata matoyi yebisa biso mpona bafrère ya Kabila mpona bango oyo okanisaka ndeni neti Jacques Kiko Kabila oyo betelanga lisolo na yo soki asalaka makambo nini oui il y a un certain monsieur Kingo Kabila Jean-Claude c'est un aventurier baza beteli solo asala nini ndeni asala mpo ayibo mbongo mutu wana asalanga aventure ke azali na société na ye na Matadi aza chefu napesi mbongo akende koretire mituka na ngai ezalaki na douane mutu wana alenga mbongo mingi ale mbongo wana nyonso nakomi kokende kuna na bana eloko moko ezobima te mutu wana c'était farceur bakangi ye en face ya jardin botanique asali na boloko mikolo ebele ezobimisa mbongo te après un moment naye koyoka sango ke mutu wana akomi kolukanga na bamilitaire mutu wana nkombo na ye
Kingu Jean-Claude Kabila mutu wana aza na Kinshasa wana bayebi ye bato nyonso bayebi ye baaventure nyonso wana même Kabila ayebi yango bazofere kaka ke bazwa biloko na biso tozala kosofrir na bana bango bazala likolo. Ok, merci pour la journal le London Dimaki. Ouais. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ok, I got you.